mbote mokolo na poso sanza ya motoba mikonsanto tukumi bale na motoba mabona tukumi bale kotumba na tukumbe na moko bapongo azali ko yanga na mukanda ko uta epana ndeko Joseph Branham bapena yanga na Branham balinga mi bapongo tikate to yanga na elongo peto kalite yo oye elobame te kotia mana bokonzi ya mwana mo eteni na mibale ete amaki na mabuna tukumotoba sanza na mitano mikwa sanza omina mwambi toyo kayangona mkono na lomingo yo na ngonga na mibale sima na nzanga na tango na Jeffersonville ndeko Joseph Branham makomi pona kotanga liboso na koyoka liteya ezaligi ya nese mokapuna liboso mwangona tukumbaye na motoba ba efese mokapuna liboso yango mobimba baloma mokapuna mwambi mwangona zomi na libwa ba galatia mokapuna liboso mwangona motoba kino na libwa ba ebelo mokapuna motoba mobimba pe yohani mokapuna liboso mwangona zomi na sambo